sangana olumingo la tukui balena mitano omogu bandeko olumingo leye mama abiso ekezi ande alendisi biso na maloba amaye awa toyebi te nzela ya nzambe ezali nzela ya biso bato te tokoki kotia elikya na ngolu ya ye kasi atindi biso toyokela baninga ngolumokuba oyo ezali na mokuse mayemama wa biso eklesi asili kolengela mpo ya biso lomingo la lelo bandeko na misa ya lelo nde tokosambela elongo na bana na biso mpo na kobonza bango maboko ya tata awa babandi bongo kelasi sika bonso totelemi mpo ya kobanda misa na biso sangani awa okoko ya tata mpe ya mwana mpe ya elimo santo bolamoka mokonzi wa biso yesu kristo bolingi ba nzambe tata mpe bondeko ba elimo santo bozala na bino banso bandeko bana ba nzambe boboto toyebi te tozali basomoki mpo ya maemanso tosalaka mayema akokisaka mokano mwa nzambe te na bomoi bwa biso yango wana na ebandeli ya misa maye tosenga molimbisi mpo ya masomo ya biso na ndimi te makanisi mabino mazali makanisi mangai te
Pe zela ya ngai, ikese ni na zela ya bino. Mokozi zabe alobi bongo. Kasi lokola likolo, ileki mokili na mosika. Zela ya ngai, ileki zela ya bino mosika. Pe makamisi mangai, maleki makamisi mabino, bandeko. Lilo baya zambe wana. Nzambe azali pene, na baye bako bele la kaye. Na kokumisa yo mokolo na mokolo, na koyembela nkombo ya yo mikolo misonseko. Mokonzi azali monene bakumisa ye bokumisi, bonene boye bozali na ndelo te. Nzambe azali pene, na baye bakobelelaka ye. Mokonzi azali motema molamu ako sirika kano kitempe atondi na bolingi. Mokonzi akola kisabato masomote mamolamu. Pia posi kolinga bikela mobya yebisu. Nzambe azali pene, nabaye bako bele lakaye. Mokonzi azali na bosembo obikela bya ye biso, na bolingi omisala mia ye biso. Mokonzi azali pene pene na baye bakobelelaka ye, baye bakosambelaka ye na bosolo. Nzambe azali pene, na baye bakobelelaka ye. Litangi lya ibale, likama lya liwa, libangisi santu polo te. Alukise eye Nzambe alingi, okufa to kotikala naino na bomoi. Mokanda mwa santu polo ona bakristu bafilipi, oeteni ya yoko molongo mwa tuku ibale, kino tuku ibale na minei, bakisa tuku ibale na sambo. Bandeko na bokebi, bonson tolanga ndeko motangi. Bandeko, ata nasengeli kotikala na bomoi, ata nasengeli kokufa, kembo ya Kristu ekomonono nzoto ya ngai. Bomoi bwa ngai bozali se na tina mpo ya Kristu. Pe liwa likozwela ngai se bitumba. Nzoka nde soko natikali na bomoi, nakoki kosala naino mosala masolo. Yango wana nayebi te nini napono, nabendami epai na epai, epai yoko nalingi kolongwa mokili moye, pote nazala na Kristu lisanga. Yango eleki malamu. Kasi epai lisusu nalingi kotikala na nzoto eye, yango ebongeli bino penza.
Bino mozala na isalela ebungi na bato bayambi sango elamu ya Kristo. Bandeko liloba ya Nzambe wana. Alleluia, alleluia. Mokonzi loba basaleli bayo bazali koyoka. Ozali na maluba mabomoi banobiko. Alleluia. Bandeko sika nganga Nzambe ya lungia loba. Bonson tofungula matoi pe toyoka ye. Na tina ena bonson totelemi. Mokonzaza na bino sango elamu lokola Saint Matthieu akomi Yesu alobi na bato mowulani moi obokonzi bwa likolo ebozala boye nkolo a elanga abimela ntongo mpenza azwa bato basala welanga ya ye ya vino bayokaniti akofuta bango denario yoko na mokolo mpe atingi bango oyo elanga ya ye abimi lisusu ngonga ya ye ya libwa amoni bato basusu ozando bazali na mosala te alobi na bango bino mpe bokende boyelanga ya ngai na kofuta bino boyebongi bakei abimi lisusu pelepele na midi mpe ongonga ya isato ya pokwa asalise bongo abimi lisusu ongonga ya itano ya pokwa mpe akuti basusu batelemi wana alobi na bango mpo nini bozali awa moi mobimba mosala te balobi na ye moto moko te akamati biso mosala alobi na bango bino mpe bokende oyelanga ya ngai pelepene na butu nkolo wa elanga alobi na kapita benga basali pesa moko moko lifuta alia ye banda na bato basuka te bato baliboso bato bayaki ongonga ya itano ya pokwa baye bazwi moko moko denari oyo oko ntango ekomi ngala ya baye bayaki liboso bakanisi te bakobakisela bango mosolo kasi bango mpe bazwi moko moko denari oyo oko ekamati bango mosolo babandi kosilikela nkolo aelanga balobi bayebayaki nsima basali mosala se ngonga yoko mpe ofuti bango lokola biso bato toyoki mpasi na molunge moi mobimba nkolo azongiseli moko wa bango alobi ndeko nasali yo mabe te toyokanaki tete na kofuta denario yoko kamata mosolo mwayo mpe kende nalingi kofuta oyo ayaki nsima lokola nafuti nafutaki yo na biloko bya ngai nakoki kosala te lokola ngai moko nalingi to oyoki zuwa mpo nasali malamu tala boniboni bato bansuka bakokoma bato baliboso mpe bayeba liboso bakokoma bato basuka zambi bato babiangemi bazali mingi kasi bayeba ponomi bazali mingi te lokumu na yo wana banzambe boboto bondeko Esengo Molimo. Merci.
tozali na esengo, tozali na bolingo, tozali na boboto, ezali likabo ya Nzambe yeme. Sima ya koyoka matangi malelo, nalingi nazwa makanisi masato. Ya liboso toyoki yango, Nzambe alobi makanisi mangai, mazali lokola makanisi mabanani te, mabato te. Bamba mosusu biso tosaka nini, tolobaka na place ya Nzambe, pe totangaka kombo ya Nzambe, kasi mayo tolobaka mautaka na biso moko. Tolingaka kolatisa Nzambe, makanisi mabiso moko, mpe komilakisa na bato te, biso nde tosambela. Lelo tosengeli kokota na bozilo ya likambo wana mpo ya koyeba te makanisi ma Nzambe mazali makanisi mabato te. Tosengeli kososola malamu ntina ya maloba mana. Soki mazali makanisi mabiso, tosengeli kokosela Nzambe makambo te, mpamba te, na mokolo mosuka akotuna biso bakonte. Ya liboso yango wana. Ya mibale, mingi mingi na sangwela, toyoki basali, basali musala, mpe bayokanaki na lifuta. Moko moko wa bango azwaki lifuta ya ye, lolenge bayokanaki na nkolo wa elanga. Kasi likambo ya kokamwa ezali nini? Sima ya kozwa lifuta, ba oyo bayaki liboso babandi kosala nini? Babandi kosala nini? Babandi kosala zuwa, babandi kosala comparaison. Comparaison. Comparaison entre lifuta ya bango na lifuta ya baye bayaki sima. Comparaison. Comparaison wana nde ememi bango na ba makambo mibale, ba risque mibale ya kosala ka comparaison. Ba risque mibale na lingina beta sete na likambo wana. Comparaison ememi bango na ba risque mibale. Risque ya liboso oyo pe biso tokoki kozala na yango soki tosali comparaison na soki totali oyo ya biso makambo matali biso na makambo matali bato to bandeko mosusu, risque ezali nini? Risque ya liboso tokomono te, tokoki komono te bandeko ba biso peut-être na batalenta Nzambe apesi biso bandeko basusu bakoki kozala sima ya biso na se na biso inférieur à nous. Soki tomoni yango mpe toyebi yango, risque ezali nini? Tokozala bato ya lo, bato ya lo, lolenge. Nde mapeka makokola tokozala bato ya lolenge. Tokokanisa ke soki biso te, bato mosusu bakosala eloko te. Soki biso toza te, mokili mpe eza te. Soki biso tosali te, makambo ma Nzambe to misala misusu mikosalema te. Risque ya lolenge. Risque mosusu ezali nini? Ya mabe mosusu koleka ezali soki tomoni ke bandeko ba biso, baninga ba biso, baleki biso na batalenta, lolenge tosalaki comparaison, motema mwa biso ekosala nini? Mokozoka pe tokoyoka nini? Zowa. Tokoyoka likunya, tokoyoka kanda. Soki toyoki zowa, likunya, kanda, tokoyi kosala nini? Tokoluka, toboma, totoluka mabe mpo ya bandeko ba biso. Totiela bango baposo ya bitabe, bakweya mpona bazala lisusu te.
risque ya comparaison ezali soki moninga alikiyo na mosala moko sala somolo to kwakala tokoki ko yoka kanda zua ikunya pe na kati wana tokoki ko sala mabe soki to moni ke toleki moninga tokoloba biso kaka bato toleki ba omo susu bazali bato pamba bazali na se risque wana ezali très dangereux na kati ya ba communauté na kati ya mabota na kati ya ba commission na kati ya omoneri ya biso na kati ya bikolo ya biso bisika biso na place de tokela na musala ba risque wana ezala kazalaka comparaison ezali mabe makasi pamba te ekoki kobongola makanisi na biso mpote tozala bato ya mabe atako tosambelaka yango wana likanisi ya misato naliaki la partage na bino ezali moko moko wa biso ndenge tozali awa asengeli komilengele asengeli kobongola motema asengeli kolanda oyo mokonzi nzambe alobi moto azangi bosembo atika ezaleli yango mosumuki atika makanisi mabe maye amibongola epai ya nzambe oyo ayokelaka ye mawa azongela nzambe wa biso oyo apusi kolimbisa makanisi oyo tosalaka oyo eyelaka biso nsima ya kosala bakomparaison nzambe alobi na biso boluka toluka bino na ngai kolongola makanisi wana tomibonza epai ya nzambe tobongola motema tozongela banzela ya nzambe tokanisa lolenge nini ngai nasengeli kozala moto malamu mpo ya lokumbula nzambe mpe mpo ya libiki lya bandeko lya baninga bangai bisika biso nazali wana esengeli kozala nsambo ya ngai mpe objectif ya makanisi mangai makambo misato nalobaki ya liboso makanisi ma nzambe makeseni na makanisi ma biso bato ya mibale totika makambo ya kosala bakomparaison ezali na bato basalaka bakomparaison biso baso toyaki na poto ngai nayaki avant yo lolenge nini tokoki kojustifie ke yo ozala boye ngai nazala boye mpo na nini yo tosalaka mosala moko tosambelaka ndenge moko yo ozozwa ngai nazozwa te eske nzambe ayokelaka ngai to ayokelaka ngai te eske nasambelaka malamu to nasambelaka malamu te eske nasala nini nasala boye donc finalement soki tozali na vie ya comparaison ba risque na kati na biso ezali mingi soki tokei na ngambo ya lolendo tokoluka kozala bato ya lokuta bato ya koswana bato ya komonela bato ya motu makasi bato makambo ndenge na ndenge soki tokei na ngambo ya komona ke biso tozali na se ya baninga tokozala na zuwa tokozala na kanda tokozala na likunya tokolinga mabe ya bandeko ya biso soki totali nyonso wana ekoki kosala tete tozala bato ya bosembo yango wana na likanisi ya misato tolobi moko moko wa biso asengeli kotala makanisi maye mazalaka na kati ya motema maye mpote mingimingi amibonza na nzambe aluka maye makozala ngonga inso mpo ya lokumbola nzambe mpe mpo ya libiki ya biso soki tosali yango solo moko mwasuka tokozala lokola oyo santo polo alobi
ata nasengeli kutikala na bomoi, ata nasengeli kukufa, ukembo ya Kristo, eko mono no onzoto ya ngai. Oya zaina matua ya koyoka. Bandeko awa tuuti mungu kulanda matia kitoko mnoko mwanganga Nzambe sika boso ntofanda kimya peto manuwa ya mungu. Bandeko sika boso ntofele mkoya usakona mwanganga Nayambi. Tutu non zambe butondi, mpoya maso azaiko usala na kati ya mabuta maso mpomolelea biso. Tutu non zambe butondi, mpoya bana babiso basili kozunga na kilasi, nzambe abatela bango yeme. Tutundu nzambe butoni elumona libunda ya mama aniba joko mpoya makapu isi manene asili asali nakati ya libunda liye. Tu kanisa mwalimu mwa ndeko ya biso Isabel Saka oyo atika biso na ntina te Nzambe apemisa mwango na esika ya boboto. Tutundu nzambe butondi mpoya likabo
ya bomo ya pesi na bande paniso mama ankatuba oya kisi 50 ans papa Walter Walichi Manga mwana wa biso David Chamala oya kisi 12 ans Oya Abbé Hubert Katawa Pepoya Mibu Tukumi Balena Motoba Yabonganga ya Abbé Meda Kapu Tous Sambela Sambela Enzambe tata wa biso yo mokonzi wa mikela mopenso oya mama bondeli mabiso olakisa biso molo ya yo sukate to kobondela bomo kobo ya yesu kristo na mema mokonzi wa biso o bileko biso seko Tuko todo yo mokonzi wa mikela mopenso zambe opesi biso vino eye tomokonzi la yo eutela mbuma ya nzete mpela mosala mabato ekobela biso limeli lya libiki Bandeko, bosa mwen apote nzapa mwen kase bonso, anke mani bonza ya biso bonso. Tozali na elikiate, biso mpe, toko sekwa,
ya mwana elongo na banzimu tokotondo yo mpe tokoloba yo msanto yo msanto yo msanto yo nikolo na sei yotina kekoleyo ozana esisi bangolia akamati pekini atondio lisusu apisi baikoli bayarubi kamatani umele ya mwenye mpansu eza ikeni ya makila mangai makila makonde kwa wasika pe kwa sepo mako sopa kwa ya binumbe kwa ya bato mpansu na tina tibozo wa kolimi si kwa masomo kwa zaakamwe kwa ya kukarisa mkai mokozi Yesu tokoyamba solo ya mwana mokonzi tokokanisa mokolo mwana wa yo ayoki malosi mkuu ya kubilisa biso asekwe na nkembo mpe abutio likolo sikawa tozali kobe kozila mokola kozu bongo mkuu ya kotondo yo tokobunzela yo libunza lisoto likopesa bongo toko bondela yo otala libunza ya ekleza ya yo lizali libunza ya mwana wa yo mpenza lizongiseli biso bondeko bwa yo awa tokovula nzoto na makilama ye sala te totonda na elimo wa yo mpe tokoma biso pasu nzoto yoko mpe motema moko lisanga na kristu elimo santo abongisa biso tokoka komipesa na yo mpo tozwa bomoi bwa seko elongo na ngondo mosantu maria mobote wa nzambe elongo na santo yosefu molongani wa ye elongo na baposolo mpe na bamartiro elongo na basanto banso bakosambelaka mpo ya biso e mokonzi libunza liye lizongiseli biso bondeko bwa yo tokobondela yo opesa bato banso boboto na libiki olengisa moya mipepo libo kati ya bana ba yo bazali na ino mobembo awa wose batela papa wa biso françois batela episkopo wa biso vincent na baepiskopo banso na banganga nzambe na ekolo ya yo mobimba etata okusi bolamu yoka losambo la biso banso tosangani awa
oyebi mai bazali kotungisa moko moko wa biso benga mpe bana ba yo bapazali mosika tokobondela yo mpoya bandeko ya biso bawei mpoya bato banso batiki nsei bai bazalaki koya bayo oya mabamu na bolamu obokonzi bwa yo tokoliki ate elongo na bango nde tomoni ngembo ya yo mokolokolokola biso mayo miso esika tokomona yo nzambe wa biso ndenge ozali tokozala kolengela yo seko mpe tokokumisa yo mikolo miso na kristu mokonzi wa biso mpoya kristu elongo na ye mpe okombo ya ye tokopesa lokumu mpe ngembo na yo tata wa mokasi nyonso ozaila ye mosanto nzambe moko bileko biso seko lokola mobikisi atei mpe atini biso tokoki kozongela maloba alakisaki biso tata wa biso
to sambela lisusu. E mokonzi, ole isi bana na yo na komoni yo esantu, osalisa biso ntango nyonso mpote na nguya ya sakramento tobongisa lizaleli ya biso mpe tozwa malamu malebiki tokoboga mungu wa yesu kristu mpona mai mokonzi wa biso omileko biso seko bandeko bana banzambe boboto anniversaire tozali na bandeko ya biso bazali kosepela mokomo bango ya botama ezali bomo mama ami kato baoyo akokisi 50 ans papa Walter Waliti mama aza couple donc bango baponaki bazala na badate moko proche donc très bien mwana wa biso David Chamala oyo akokisi 12 ans omosusu bamosusu bazali te mpona bango bazali tobetele bango maboko mpokopesa Happy birthday to you. God bless you for everything you need to do. Lord, bless our students, our children with the kind of study habits that help them do their best. Teach them how to manage their time and energy as good stewards of all you have given them. Show them how to develop their talents to find the path you have set before them and to be courageous and adventurous to try new things and learn new skills. Bless our
that will both challenge them and encourage them, but still be conducive to their particular abilities. Show them the importance of learning, remembering that you are always with them, leading them as the knowledge you gain. Eliminate the distractions in their lives that keep them from excellence. Give them persistence and the desire to follow through with each assignment. When things seem difficult, provide the help they need. Help them to be excited about their studies, to be creative in their daily, and to remember who and whose they are at all times. We beg this through our Lord Jesus Christ, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever. Hail Mary. May Almighty God bless you in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Good luck to all of you. Why not?